Ah ouais, Kakebeti. C'est qui a vie du public est bandit. Y'a mon banam des fois pembe. Didier Masuki. Andy Chou, Narcisse Descendants. Bandeko balandia avis du public mbote na biso mbote la solo toza passe ya kosala bino reportage oyo ya lelo toyeko kabula mawa na famille ya papa Grégoire Sita oyo azali bongo grand-père ya ba Fiston Malula, grand-père ya ba Charlie Malula, grand-père ya ba Yolande ya solo azali bongo grand beau-père solo soko lo ba maka ya José de Londres artiste comédien na bino bolimaka eza awa na ngiringiri na salle oyo bomoni toyekolela papa Grégoire koko Grégoire tope noko tokabula mawa na be bakufeli ya solo esalaka pasi mingi soki boperdre tozali bona Bogos Anderson namoni mpe la valide mpanzi nete Bogos Anderson so na kozwa lava ou bien tosala ndenge nini tokabula mawa la valide aza deja wana leader la valide aza deja wana epa ekokabula mawa na papa na libota ya Fiston Malula tala azoyamba kuna azosala bakolate kabula mawa na bandeko na baninga. Bonjour mes condoléances. Oui, merci. Monio awa présence na d'abord les signaler nini awa. Donc akufela papa biso, papa Grégoire, papa na biso na bino ndenge nini la papa na biso, papa ba Charlie Malula. Charlie Malula sali koko ya papa Grégoire. Donc maman Charlie Malula ne papa na ye. Donc Charlie Malula sali koko biso sali bana papa Grégoire. Aussi sali ba loko toujours ba loko ya ba Charlie Malula. Pour biso ba leki ya baboti na bango. Donc leki ya mère. Donc on a de Londres parce que ba respect de lenzo gabi oyo noko madame. Donc de Londres ça beau frère na ngai. De Londres ça beau frère na parce que nani Charlie Malula za mwana ya na ngai. Donc vraiment papa na maman ba moni biso to botami même sœur moni biso to botami donc vraiment oza papa na ngane mutakufi. Donc ngai la valider na ko jamais kozanga parce que tala kaka o papa. La valider tant oyoka ga kufi ça donde et puis moi témoignage particulier vous avez un papa Grégoire. Oui, en tout cas tant que papa kufi ça n'a pas si parce que nga bona ki distrait mais ba kité que papa a kufi ba mais yo bité que papa kufi et ça n'a pas si mingi vraiment témoignage on a ngo pa papa eza mbele tout ça na papa nga bona ki d'abord quoi faire là nga na ki quoi faire là la deuxième kata suki bien sûr que oui la kata suki très bien donc na ki quoi faire ya papa et puis nazaki pas écrivain na ye parce que tamo maboko comment c'est le chimie lava yaka komela mikanda comment na mama donc ba vandi lava comment donc vraiment na ki écrivain na bango c'est une faute à corriger c'est une faute à corriger papa zaki papa ya mayele belé taka ça na poste bana 1949 asa na poste 49 là où de solo ça na poste na 1949 là où de solo lelo akufi ya moni présence na awa c'est mon père muta consulté donc tu as perdu quelqu'un. J'ai perdu mon papa. Mon papa qui a beaucoup. Qu'est-ce qu'il faisait? Oui, parce que maintenant comme ça tu dis OK musique lava. Moi na OK musique tu es très intelligent OK musique. Et musique moi ngole na za musique. Oh. Quand za musique. Ah c'est peli quand même. Mais oui. Papa tikina maloba ya kopambola ke lava OK musique pele longo na da musique. C'est ça Rabi. Un mot na bambo. Dana le bana ba kufeli. Mais ba bazawa te le quoi Charlie Malula. Bazawa te pour celui de kufeli. Ngai la valide na kufeli. Ya on sa bande ko nga nyoso baza musika. Donc vraiment ba confiance bino boza la fort. Donc les abiso bande ko to zana bino longo. Donc ndeto za awa mamuso ko le ka très bien sans problème donc vraiment bon mais la biso to tikana bon moi to umela. Mais tant aussi bon umela. Na oui faut pas umela parce que nza masala mutu akufa na âge ki mukolo. Pourquoi papa kufa na âge ki mukolo. C'est ça. Donc kufa jeune. Donc vraiment la valide donc on a koloba nde yango ba ba umela. Merci beaucoup la validaire. Donc vous avez compris la validaire, il a perdu na cotisation na ngai, moi na pesa pas Charlie Malula les a déposé à na pesa pas la validaire et l'on a beaucoup Sanderson doza awa, et ça mon reportage aussi matanga ya papa Grégoire, ou aza koko ya ba Fiston Malula bana Suisse, boyebi Fiston Malula, boyebi Charlie Malula, Fiston Malula l'immortel. Tout là dans reportage et l'on a beaucoup Sanderson. Eza na kinya.
batungisaka kina nzoto etikaye pe bomo inaye ezalaka kina pe ya esengo kino mokolo Yesu Masiya yo kondima kobenga pe mama Shakol atikali na kombo na kombo na Yesu Masiya otelema na kombo na Yesu otelemi oza susu moto ya kofanda na melede na kombo na Yesu nyonso otelemi na kombo na Yesu la kombo na Yesu. Amen. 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 Zambeye azali papa biso solo na kubanga te azali papa solo na kubanga te. Pour être ça à ma mère. Donc, Kami, Oyo Césali, esprit nyonso Oyo ya Mungula Satan, Oyo Kolukana Sima ya Papa Kedwa, pour être ça à ma mère na Oyo, pour être Iba, Eba na Kopoma, Eba na Koplanza, Libota Oyo. Donc, peut-être si on lui moana, et agir kata Libota Oyo na Kongo na Yesu Masiya. Ça, alors, c'est une protection. Yawe tokata libota oyo na kati ya Nzambe na yo bana na ye bakoko na ye basala na bongo bamona bisengo mutu moko takota na nzela oyo kwete bana ko detruire bana oyo mutu moko takota na nzela oyo kwete bana ko detruire bakoko na ye mutu moko takota kwete bana ko detruire arrière koko na ye na kombo na Yesu Zambalola basala kinya bamona bisengo na bisana na bango basalaka bamona bisengo na mabala na bango bamona bisengo na bavina bango bamona bisengo na makambo na bango nyonso oyo bazokontrependre na se na oyo bamona bisengo na kombo na Yesu Masiya zala défenseur zala couverture na bango na kombo na Yesu. Amen. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Oya satene nyako ozonga. Temps doit annoncer par la tête au sol un recueillement de pour moi ça la porte d'entrée kuna. Pour toi mon aîné ne pour moi ça on a au petit Congo paix dans la milité de Modenga. Devant toi, Jésus, qui est mon tout et pour tout, Seigneur. Nous prosternerons devant toi, Emmanuel. Accueille-nous dans ta présence. Nous venons contempler la beauté de ton reclame, Seigneur. Oh, que ton nom soit élevé, soit glorifié, Seigneur. Le bon berger, gloire à toi, Seigneur.
veux vivre, pour lequel je veux vivre. Parce que l'écouter m'a libéré de l'iniquité, m'a changé d'identité. Je m'appelle racheté. Où irai-je encore loin de toi? Celui qu'on appelle Emmanuel, mon bonheur et ma joie, mon tout, en tout, mon bien-être, mon sauveur perdu. Oh Jésus, Jésus, mon ami, mon cœur, mon Jésus, mon Jésus, mon Jésus, mon Jésus, je ne vois d'autre que toi, Seigneur. Mon Jésus, mon Jésus, mon Jésus, je ne vois d'autre que toi, Seigneur. Oh mon Jésus, tu es le grand berger, Seigneur. Nos agneaux sont pour la vie. Ce soir, je suis en train de t'adorer, Seigneur. Tu es l'aimé pour la vie que tu m'as abandonné ce soir. Seigneur, chante bénissant toi, tu es là, je te lève la main, Seigneur. C'est pour cela que nous sommes venus devant toi. Ton amour en moi demeure, ta présence en moi demeure. Je veux t'appartenir. Comme un sceau dans mon cœur, soit gravé le nom de mon Jésus. Où irai-je encore loin de toi? Celui qu'on appelle Emmanuel. José de Londres pe libota mbimba bazali bongo kokabola mawa kokanisa papa Grégoire oyo atiki biso José de Londres na mpe tokomeka kozwa interview na ye elongo na bandeko bazali bongo kokabola mawa na bandeko nyonso ya libota ya papa Grégoire solo pasi mingi na motema kasi tokosala bozoni. José de Londres, bonjour na condoléance. Bonjour Abi Mavinga. Yebisa biso nanu oyebaki vraiment papa Grégoire? Aza koko ya madame, donc biso tobengaka bakoko lokola bambanda malgré na envie natikala eko chance aomona ye te, mais toyekomona kaka na sanduku déjà quoi, donc nzambe asala ye ka grâce quoi. Solo papa Grégoire akufi bandeko mosusu ya famille baza awa nde bana mosika kolela mosika ezalaka mpasi mingi okoyebisa bango nini? Donc courage awa toza na Fiston Malula na Karine oyo awuti libanda mboka na bandeko mosusu biso tokomble vide na bango tozolelaka elongo na bango naopesaka courage na mama na biso Odette ye nde akufeli papa epuis na Charlie Malula ye akufeli koko na ndenge akuti mo azalaka mobali na
ye quoi. Donc voilà toza na bango biso tokolela na bango donc moya miso na bango ekita mpa na biso. Ouais, d'accord. Bamère famille moto mozali oyo petite sœur alandanga bamère to bazali Mariam mpe azali donc c'est bon donc oyo abozaka fête c'est pas comme ça que 85 ans donc oyo eza fête quand même bino na bakoko mais bamani baninga ne bazolela kaka choix eza te makambo ya nzambe quoi makambo ya nzambe. Ben voilà ndenge nayeisaki bino tokabola mawa na bandeko ya famille ya papa Grégoire Matongo sika oyo atiki biso tozali bongo na mopanzi awa na ndeko na biso l'immortel Charlie Fiston Malula l'immortel mes condoléances. Merci papa rabi oyo ezali na poto ozokisama liwa ya papa Grégoire ndenge nini nga naki na programme moko boye déjà ya koya boye ntango sango wana ekuti ngai à partir ya poto et puis epesi vraiment ke na s'organiser banda mikili ti na ya boye nasanga na bandeko mosusu baza awa me nga na koko na ye koko pete biso na lisolo ya koko na oyo bakoko mingi bazala banchere papa Grégoire azalaki me lisolo moto akobeta bo mieux placé eza tonti na ngai yeyo eza tonti na ngai mokolo nga na mwana ye aleki ya ye donc bato boko expliquer eza ye aza mieux placé otanga beli donc ye alaki déjà non pas yaya bonjour nos condoléances. Bonjour, merci. Peut-être sur la lisolo ya papa to koko na biso Grégoire akufi. Koko penza belaki mwa mingi. Abeli penza babana basungi bakoko pe basungi. Mais akufi na 85 ato sepeli na âge akufi eza ba âge nzamba koma na Bible. Yango penza akufi ma beli makasi. Abeli penza 11 ans maladie. 11 ans en tout cas beli. Abeli penza makasi. Et tantine moi témoignage particulier à papa Grégoire Rizali. Bon nga témoignage na kopesa to nazalaki na ye na ba 2013 donc ala minga koloba te po oyo mpo nga nazalaki susu ate tozalaki na ye bien mais nasima nga na kei aza susu te mais nzambe emonda yebi nga na minga koloba te bakoko bakalifia bakoko na bango ndoki bakoko banchoso age kusani ye azalaki ne bien na bakoko ne ye pena ntuka bakoko bando obenge papa bakoko nyonso bando obenge papa donc mpasi vraiment mais age loko mpe epusani nzambe moko ayebi ndenge azwi molimo naki epuma na kimia koko bani mpo bandeko lokwa basarli baye te baza mosika baolela bon biso bacharli malula yolande malula fali malula nyonso to alita malula tokokabola bapasi biso nyonso tu bakolo kuna baza na pasi biso mpe toza na pasi donc nzambe moto ayebi. Merci beaucoup. Merci papa. Voilà, on est en train de poursuivre notre reportage. Voilà, na kati bozoka bakoko balingi te bakekunda koko na bango pepe na bango Grégoire bakani mfiniko ya cercueil kuna yango Fiston Malula kimi mbangu adekante situation pa matengonga balobaki ya kokende cimetière esi ekoki tozali awa toko baliso na biso na Boko Sanderson. Bakoko, aussi au symbole de Makelele. Place na papa. Aussi maintenant nous corps sur demi et Tolandi Bamona Sima. Merci. Bana bongo bozali komona bakoko ya papa Grégoire ezali kolima deja ya solo ezali mpasi koperdre koko kasi papa Grégoire akufi na 85 ans je pense que bolandaki solo abelaki mingi ata de 11 ans de maladie asufri na malade bino akufi papa Grégoire atiki bongo abota bongo
à Brazzaville, fils ya papa Mayela Manza décédé, na maman Jimbata Elisabeth Yepa Koufa, originaire ya Congo central, secteur de Kivungi, district de Katarak, territoire de Louez. Il avait sa résidence habituelle au 995 bis na avenue Kola. Papa de voir, ndenge na kobaki babotika na 13 mibale bakufa atiki bongo bakoko 26 na ba-arrière petit fils neto ya bakokololo 18 azali kosala bona poste lokola comptable depuis 1949 tina 1975 azalaki chrétien catholique ye bongo azali koyangana na paroisse Saint-Pierre na Kinshasa et akufi le 4 décembre 2017 suite d'une longue maladie. Pas de voir un pacificateur, un rassembleur, motomoko malamu papa que ton âme repose en paix. C'était molimo papa de voir et manakinya wana buni bandeko bazokoka kosupporte te bandeko ya libota baleba na ye baninga libomba bazokokabola bongo mawa izeli na biso kolela papa Grégoire azalaki bongo kosanisa libota papa Grégoire azalaki bongo koya na kimia na libota kasi papa Grégoire nde wana atiki biso tozali bongo na bizoli na miso mpasi na motema kokabula liwa kokabula mawa na libota ya papa Grégoire mobimba tikete opesa bakondoléance na sepa ya Charli Malula bakondoléance na sepa ya Fiston Immortel bakondoléance na sepa ya José de Londres sidadi bedewa toni bongo kitoko ya mwasi na ye donc belle famille ya José de Londres atiki biso na mawa papa Charli papa Grégoire atiki biso na mawa papa Grégoire molimo na yo epema na kimia bana baleli papa Fiston baleli koko bakokololo mpe baleli kokololo na bango bongo tokomi mpe na suka reportage na biso ya lelo tokopesa matondo mingi epai na bino nyonso bolandi biso merci mingi epai ya Didier Masuki mbala mandefu ya pembe merci mingi epai ya Bobo Sanderson ye nde asimbaki bilili mpe réalisation na yango merci mingi na foto merci mingi epai ya bandeko nyonso oyo balandi reportage oyo lelo ezalaki bongo reportage sur liwa ya papa Grégoire Matongo Sita Grégoire Matongo Sita oyo atiki biso na 85 ans tiki ete molimo na ye pema na kimia bongo merci mingi na bino nyonso bolandi biso merci mingi epai ya Bobo Sanderson mpe ya reportage oyo tokutani mbala nsima numero ya sika tiki ete po motema papa Grégoire apema na kimia mabele ya bakoko nde balobaka que la terre de nos ancêtres lui soit tendre et douce et que son âme repose en paix. Merci.
awa na mama Bokilo ya Charlie Malula epelaki matanga awa mama José de Londres mbote mama mbote merci totondi mingi toyaki kolelisa koko ya ba Charlie wana za mobali na biso esika Bokilo na nga aleli koko na ye nga Bokilo na ye pe efezala tokabula mawa biso nyonso yango na yaki na 5 merci eleki nango bien eleki bien penza nyonso to eleki bien Bokilo no pe Charlie azola moko yebiseni nayebisi ye azala na mawa te pa nzela ya biso nyonso moto nyonso akolaka akufaka neti akufi ye abatela bana bien ye mobali lera koya kuta ye bien na bana. Merci beaucoup maman. Maman kote mbote obini ni pona matanga. Napesi merci. Matanga eleki nango bien toyaki kolela nde mobali na biso. Ekomi ntango bakeye kokunda ye tomela topanza na biso nyonso tokende. Mama azala na mawa te eza nzela ya biso nyonso. Liwe poni moto te. Merci beaucoup. Voilà wana ba Bokilo ya Charlie Malula donc ba parents ya José de Londres peut-être première fois bon mon avant deuxième fois il fait bien de ba parents ba star na biso ezaka moi bien. Voilà tozoko ba reportage na biso merci beaucoup Sanderson to koba. Toutes nos condoléances. Merci. Comment nani bozande ina papa Grégoire Wati. Nga comment on a tenu badi. Oya kufa sa beau frère propre. Yende penda kolisi. OK. Donc a kolisi bana to pas na liké. Kido kumba tata boy. Yenda kolisi biso. Donc jamais de grosse dans l'anglais avec des obligés to ya to honorer. Je m'en a ça ko kabolate. En tout cas suna biso penza. Nous tous les rassembleurs. Rassembleur munene. En tout cas penza asura. C'est une famille à moi sinaï. Antikaka mokote. Je me dis jamais to kotika. À 85 ans c'est une fête quand même. Les gens fêtent les appels fêtés. Je comprends pas penza a commis penza kokote. Malgré âge naï, masala kinami. Donc si malade kalate et combien de temps l'a été, mais tout ça n'a pas. Je m'en a toujours battu de fêter. Pour Asanam, avec qui nous avons tenté, il y a un moutou à Coxa siècle. Bon, pour nous, nous avons il y a 85 ans, encore plus de 60 ans. Dieu a donné, Dieu a repris. Merci beaucoup. Loi nature les abonnés. Ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Y'a mon balama des fois pembe. Didier Masuki. Andy Chou, Narcisse des